oyo bango basalaka bango na nzambe na bango nzambe ko juger bango na ba art soki eza na mutu azana ke ayebi likambo pona ya baninga ke ye asalaka bongo po baninga bakenda ayeba ke jugement na ye justice ya suki eza nzambe nzamba ko frapper babiso oboma batu na munduki yo pe ba obomo nini na munduki. Mais Odile Manzaka a suspendu pour la Makambo, le bagage pour la Jibin Piana. C'est que Odile Manzaka. Odile Manzaka porte parole. Oui, bien été. Na été na mon état na moi c'est ton moi aussi. Moi si. Na été. Na ebi Sankara, na ebi Maître Nidja, Batonga na ebi na Wenge Maison Mère. Puis Roger. Yekutu. Banova na lupango moko na Chief Seguin. Parce que ngapi na éducation na zone ko ya boy na ndolo ba makamu pour na président Wera. Est-ce que c'est normal? Ya normalité. Donc on batu mususu ya trobi na kala to ndolo ba ke na nini mo bitango me la folongo la bambuma. Batu mususu moni lelo avandi ne ka boy. To ebite so Aza pour toi on a trois sortes de bateaux. Toi on a basi, toi on a mibali, toi on a ba check ba DJ. On mona mwasi moko boye aza mwana mwasi. Ola mitsa bisika na mwasi azo mitsa mbia komi mibali. Pona lemsu ya confiance. Ya musapini mobo na ngobo ya infection. On ban. Lindo bazate mais BCBG est-ce que la moutumo tabela mbashu azate siko pe na moutumo pe te ala maladie ya mbashu azate mais siko ba tupe ba TikTok yo mais prom privé azate entre Ken Piana ba BCBG beti Ken Piana ndeko na biso Ken Piana ndenga zana yemo kuta na ba problème mo ya vie na yenano azana problème ni na deti na wengi to azana problème na nani ana ba problème ni personnel. On a pas problème, mais arranger pas problème personnel, arranger pas problème à famille na e. Il y a pas un problème na famille. Pour biso éducation to za na on a ko loba na ndo dété ba problème ya na famille na bangote. Même yé mo gaza ba problème. Ko loba nan, ko loba ebi ko loba te. Et na sensité. Mususu JF ifonga beta na BCBGT. Tant aloba analyse sur Jibin Piana. Abeta kuna te ba prophétie zaka ba musicien o jibe azolia bato nini liboso lo baga ke papa chéri sera bimisa album okufa mais lelo générique j'ai fait le bon oh mais lelo générique et la meilleur générique on meilleur générique partout dans le monde lelo za meilleur générique ti lelo zobeta na kute kufite. Et c'est prophétie dans le baron à TV. Et c'est prophétie à la TV. On est la prophétie. Si quand le pasteur Denis l'espoir n'était moi mi mon aki prophétie qui a obéla. Sur l'estomac. Et yemoko. L'estomac. Est-ce que Jibe Robeta le 29 novembre na poto? Oui, date c'est ça. Ils ont le couta, ils ont remercié. Mais ils ont un problème administratif. Papa Chiraza artiste. Il y a kaka yembi. On voit. Ils ont un problème administratif. Solo la vérité chante enfant. Toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne. Avec Miguel Niemba tout se donne. Give me luxury, treat me sweet. Give me life that flows like a river. Imaginez que vous possédiez une part du rêve américain, une maison au Texas où le soleil brille et où les opportunités abondent. Chez Dispensation Investment Group, nous pensons que tout le monde mérite une chance de faire de ce rêve une réalité. C'est pourquoi nous proposons des plans de paiement flexibles allant jusqu'à 30 ans, rendant l'accession à la propriété plus accessible que jamais. Chez Dispensation Investment Group, vous investissez dans un bien immobilier et rejoignez une communauté dynamique de personnes motivées, d'entrepreneurs et de coachs experts du monde entier. Avec notre politique, pas d'exigence de score de crédit, nous croyons que tout le monde mérite une chance de posséder la propriété de ses rêves.
rêves. Contactez-nous dès aujourd'hui pour en savoir plus. Dispensation Investment Group. Accédez à votre rêve américain. Dispensation Investment Group. Dispensation Investment Group. Quand la vision rencontre le béton des rêves devient réalité. Bienvenue chez Thierry Bouddha Construction TBC, votre partenaire de confiance pour tous vos projets de construction, maçonnerie, architecture, construction des ouvrages de génie civil, carrelage et bien plus encore. Dans les domaines de construction expérimentés, TBC allié savoir-faire, précision et qualité pour bâtir l'avenir avec vous. Avec une équipe expérimentée et des réalisations solides, TBC vous garantit des outils durables et modernes à la hauteur de vos ambitions. Nous sommes au numéro 38, avenue de la Victoire, commune de Calamou, quartier Matongé, référence Bibi Play. Pour tout contact, appelez-nous au plus 32 466 249 007 plus 243 811 946 038. TBC, l'excellence en forme entre nos mains. Le Quartier Latin International, l'orchestre des stars sans comparaison, l'orchestre du peuple de 7 à 80 ans, fête ses 39 ans d'existence avec succès le 29 novembre à l'arène de Grand Paris Sud, à Évry. Vous êtes conviés à la fête, allez au rendez-vous, venez tous au rendez-vous, revivre tous les tubes du Quartier Latin que vous savez. Kofi Olomide et son équipe et sa famille, avec la deuxième première dame Cindy Lecoeur et tout le Quartier Latin, seront heureux de faire la fête avec vous le 29 novembre à l'arène du Grand Paris Sud. Très chers internautes, bonjour, bonsoir, merci pour la confiance, la considération. Bosalabiso, Motesika Banso et Jean-Mi Bino, bon, à travers notre chaîne YouTube. Sur la Vérité Studio, chaîne YouTube Oyo, de la Rabino Vérité dans le temps réel. C'est bien sur la société, vous en avez concert, vous en avez album, vous en avez single, pour sa promotion, pour hésiter à contacter Bissou, pour tout ça, la promotion, au travers de l'artiste et musicien congolais. Bissou, vous en avez branché, vous font les branches à shooting photo professionnel, aux artistes et musiciens. Vous avez comédiens, vous avez influenceurs, vous avez tiktokers, vous avez pour ça la photo à qualité, vous avez l'anniversaire, mariage, vous avez la photo en mode famille, nazemi, donc, vous hésitez à contacter Bissou. Vous avez un studio, vous êtes dispo pour lancer la photo professionnelle, dans la studio, na Bissou, et sur la Vérité Studio. Vous avez un concert, dans la France, vous avez un rendez-vous, vous avez le mythe Kofi Olomide, le 29 novembre, 39e anniversaire à Quartier Latin, à 91, bah, on va jouer à place, pour la place, comme on a souka, pour tout coup, la fête à Quartier Latin avec Kofi Olomide et Quartier Latin au grand complet. Nous avons Babel Boukassa, grand prêtre Babel Boukassa, Papa Boboto. Après, si vous rendez-vous dimanche 16, au message générique, Menji. Souka na générique, donc, il est extrait, donc, na série de bande de retour, autour de la rabisso, vous hésitez, tant que vous partager, vous aimer, vous tiens bastati, vous soutenir Babel Boukassa, les retours avec Fox et Makassi, avec générique, Nanzemora Rumba. Nous avons son excellence, monsieur l'ambassadeur Gims, l'homme fort, très fort. On a 5 concerts dans 4 jours à Paris, la Défense Arena. On a la correction, Biki Rouge. Donc, on a 5 concerts dans 4 jours, le 19, le 20, le 21, le 22. Mais samedi, on a 2 concerts. Moi, on a 14h, et si, 17h, 18h. Après 20h, 23h. Incroyable, il y a salamate, la musique, dans la France. Alors, à donc dans décembre, à Monte-Copé dans Paris, la Défense Arena avec mon avocat, son excellence, monsieur l'ambassadeur Guinness. Rendez-vous le 13 décembre en Suisse, dans Arena à Genève, avec Kofi Olomide et Mamassi. Donc, on va jouer à place, Tebozo à place, Kalaming te décembre, Kalaming te au compte Mikolo na kati ya misapina biso na maboko. Donc rendez-vous avec Mamassi le 13 décembre na Genève Arena. Bonjour à place, soyez bonjour à place, s'il vous plaît.
Merci pour la confiance dans la considération au Salabiso. Vous hésitez à vous contacter pour la promotion à Bino. Tous à dispo. Merci. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Niema tout se donne. Bonjour Patrick Kadogo. Bonjour Miguel Niema. Bonne santé. La santé, bien par la grâce de Dieu. Bon, tu profites de voir aux enfants, je te présenter mes condoléances. On a BCBG Mobimba et puis na papa chéri, Jibim Piana. Ouais, merci de te présenter sur la famille biologique. Oui. C'est pas facile, Kobumisa. Mutu Oyaza qui est important, na Libota, Atiki Bana, Atiki Mwasi, pe famille Mobimba. En tout cas, bisope, na pesi ba sincère condoléances, la famille biologique. Très bientôt, on après, hein. Oui. Maintenant, je suis Tchango. Initiative aujourd'hui, à Rosangsaba na Tchango, na diaspora, pe na gata Tchango. Et où tu as pu? Bon, Mike Nema, yo yebi, omoni ngaku na yeba okala, na yeba ateke ozamo na Tchango. Mais yebi biso ba na Tchango makile gangaka. Mais j'espère que yebi que lelo Tchango est abandonné. Tchango est créé, batu ebele. Mais Batouana, bazong c'est la Tchango loko morote. Y compris ko banda na ba politicien, to na ba musicien. Omoni lelo na repesa suba ba sincère condoléances na ba na Tchango Mobimba et na famille biologique oyo il y a grand prêtre des prêtres na kombo ya Rikamboma. Ah, grand prêtre Rikamboma. Oaza vie na biso lelo yé lisoto beta li solo ya musique na Tchango. C'est grâce à la grâce à Rikamboma. Batiti les Valois. Batiti les Valois. Tozu, Balisi Baba Kamba. Ouais, donc. Apocalypse Kamba. Mais nous sommes les à Rikamboma, on a démarré qui machine. Atiaki machine à marche, toi, nous, on a à l'époque, tout le monde a misé à Minene, Wenge, a misé tout, bazoya, qu'on soit pas ou en Tchango. Mais, Lelo, Ebembe, il y avait un abisso à Rikamboma. Le vie a Koufi a abandonné. Avant même Koufi a qui malade. Via Zaki malade, ya ou Melina malade. Via Rikambo maza vie oyo asunga jeunesse a Tchango trop. Anda ko boko la ngai ko ngalelo Kadogo nazana ba souvenir a malamu sono otala ba pagi bana nae ngana koli na vandi moi tamoro boye na ndako Rikambo ma. Ah ouais. Na vandi pena melelo azali soute Nzambe yemto apesa kape yemto zwaka en plus wana tomoni tala lelo démocratie ya biso ya mboka na biso Congo e uta banda na Tchango po biso Tchango tatu telemaka oyebi na 97 98 tomona ke Tchango telemaka ba Rwanda bakota o tozangi mai solo Tchango telemaka pona ko repousser ezara même pas armé. Mais lelo tala Tchango ba konzina biso lelo ba ferme na bango minene ezana ba ntele ezana ba kinkole omona mutu pena zui saita ole a se podilem supona bilanga po Tchango ba ndeko na biso ba vivre ba zo misala meye atongi château pour kindara week-end chaque jour to lobi cette fois-ci biso bana Tchango. Comment na bongo? Oh, et comment bongo? Ba château comment na ba ntele parler mo ba week-end. C'était week-end kaka kene na ba vice mama ba ni na kene week-end mais entre-temps lelo na Tchango to ana maya malonga te to ana banzela te to ana courant te. Lelo Tchango eza munene mais lelo musicien fa beta stade promotion e fa ça na Tchango. Biso bana Tchango botele mabana Tchango pe biso bazoba toye to tondi si stade toke ku makolo toke ni makolo tozo yemba Tchango yemo bondo mais revenu oya bana Tchango mais lelo kaka bana wana nde bakanga bango na la police ba traiter bango ba délinquant bana ba cirage bana mai mais na kati ya Tchango to wana ba licencié tala lokola ndeko na biso nde yo zani kenye matala organisation nango o amona Tchango mopesi bato misala bato azo vivre na mboka mopaya kutu mais ozui bandeko no ba congolais moi bazo se retrouver mais lelo biso bana Tchango
so totali o bana kwata na zandu oyo kaka bana changu o bana sirage bana changu o bandumba soki na nini o bana changu ya to bi cette fois-ci que biso bana changu ata lelo bazo tia biso kate fo biso moko to sangana na milieu ya musique na milieu ya politique longo c'est biso na politicien moko to asalata école de formation na changu pona ko azate lelo ku terra Sainte-Thérèse banda bakangango babi ba otonga stade ti lelo na batole koma okoya donc to apena nzela malonga te to ana hôpital malonga te so mono hôpital munene ya changu eza hôpital ke ba changu kana changu pona isika me l'hôpital ba chinois yaka na Sainte-Thérèse wana mais lelo koma soki mutu ake pour ba traiter ba osenga na mbongo tozo kufa chaque jour même sous traitement bien ezate transport au mona mama moko boye ateka na zandu fond na ezaka $100 mais chaque jour pour na transport azo dépenser au moins 15 000 francs pour na alongwara aller-retour. Mais je sais que nous avons fait 200 quelques mille francs de fois congolais. Alongwara 15 000 francs na bénéfice ni. On a tenu au soana, tozon arka simole to ke liboso. On a ndunda. Et où tapina na changu na ferme. O leba o te kango pona bana changu balia me e longwa. Ndunde longwe na changu eke mbala mo tina alimentation na gombe. Mais biso bana changu to profiter na mote. Ba izine ebele basali ba izine ya ba boisson basali ba izine ebele ya na kati ya changu metangilanga directeur nini ya mwana changu azana lelo aéroport anjili eza na kati ya changu metangilanga mwana nini na changu oyo aza mukonzi wana mais anteta to wana ba licencié to wana bato ya bwani ya bato batangi to mona ke lelo Arika Mboma personnel azalaki directeur na kin service express alors mutabwania mais azaka musicien de lui ko lobate ke ena bato belé na changu eza pona manquement kozanga misala malonga ezate o mona mutu mo batie bogume seto batie gestionnaire to batie administrateur na nini moko mais azane mwana changu te siko to kende wapi ya to lobi je suis changu ce que vous pouvez aider ba jeune nani bo psychologie na marambe belé premièrement eza développement tout laver dans le jeune cerveau pour na yali puta pour na lelo ko mona ke na moment ba élection soto moni na ba leader a changu baya aka na moment ba élection en même temps na moment ba élection so etikali 6 mois ba élection mona mufinu ka changu abimi o kuna njungu changu o matembela simandako mettons ba votera bango et puis que le président et assemblée provinciale ya ville Kinshasa mona changu na bien. Mais asala ani na changu banda ko manzele zate mais ateta lelo na pla ya gouvernement ya banzela ville Kinshasa partout ba chantier zali mais tangela ngai lelo eza problème pour le wana simet na kifuta pour aucun des zandu eza problème au dépenser au moins 20 000 francs mais lelo mona ke ye biso bana changu ndem to pesa ke manda wana mais lela koma boy aroma vendre lemsu na Gombe aroma vendre lemsu na commune Kinshasa mais abandonné changu mais ateta lelo changu biso moto ko développer ngo biso bana changu ya to lobi ke cette fois-ci biso moko bana changu tozo conscience pour na kotombola changu na biso boya de combien boza combien mon lelo na je suis changu toze belé toza pena to commune mwe na talaki na base de données batune bazo adhérer toza ebele to comme plus de 6 000 personnes o ba dia ba membre ya gestion o ba s'adhérer pour na gestion wana lelo nde toza na ba action belé mike miema to organiser ki tournoi le seul tournoi au ke banda ki malamu pe suki malamu eza tournoi to tsagi ya seta bomoko ya gestion et betame na kanseta que bana ba se retrouvaki bandeko ba se retrouvaki rompa no monike eloko bandi ki toko tala discipline wana mais lelo ba tourner belé ya football organiser ki na ville ya Kinshasa batu ba kufi na mona même ya boxa na tout monde ba trouble bimba ba trouble to mona ki ya matete batu ba kufaki to moni ebele ba organiser ki esuki na nzela
mais pour moi que biso bana changu to la ça auto anango comprendre mais tournoi na biso bandi na respect et ceux qui na respect les loto moni to sali barche belé ba na banim ba kit scolaire to tambolo mona 25 école comprendre changu eza pascalité changu eza entrée en gilté changu eza na ba buma changu eza na ba panga changu eza na ba kifuta tala ke lelo soto ke na mongata eza na kati ya changu mongata eza kote ni mongata eza omoso maluku nde to kende bandundu eza entre frontière ya bandundu na changu mais oko imaginer que soto ke ba koto wana ba fuita ba tu péage oko imaginer yalo wa yo vandara na Moamba mais faut kota Moamba lemsu au sala mo activité nona mais faut kota Moamba faut futa péage est-ce que vous trouvez ça normal est-ce que le loba ministre provincial wana est-ce que tant le roi na Kimbateke tu as 47 communes et 47 quartiers tangelanga ministre moko o lelo to député moko azana kati ya assemblée nationale to assemblée provinciale ayebi tous les 47 quartiers wana to commune moko ka Kimbateke so to bi masina tozu maluku tozu nini lelo tozo souffrir na ba moment tout na lotiri tozo souffrir na mai mais lelo mai o batu o mela e utara na mai njilite et produit la basson ils a régi des eaux et on a pas mai njilite mais l'autre souffrir de konanga ya to lobi so to bi to talela bango et aka passe mais lelo tomba ko yana ba moment ba élection ba kosi ba maman na biso na ba saka loso bakosi ba mama na biso na mama puta njulu câble luputa o ba oteka $3 bakosa bango pe bango ba ye nzamba poni non tobi lelo biso moto tonga chango na biso tomona Mao Tse-tung on a Chine ton avandisa ki ba chinois bi buta bi mate to sala ndenge ni to ko développer Chine lelo na sur plan économique Chine comme une première puissance économique dans le monde. Il y a un tobi biso changu reculer pour mieux sauter. To zonga sima. To eba nini premièrement ils a côté ya mémoire na biso. Changement de mentalité. Total à que lelo bako peso sac à l'os. Mais soze so produit te euroliango aussi la lobo olela l'sunzala. Linga na vie lingo lia li pana mwamba na facilité que soso na difficulté rompa yango biso bana changu to monaki na bilili za kalamité sortir officiel ya siège national na biso okomona ngo ya eto tse ba condition nyonso o ezalaka na Gombe ba condition ba bureau nyonso ezalaka partout to tsango ce qu'on a kati ya changu na siège national na biso ya je suis changu na quartier 3 OK. D'abord de siège. Toi de na siège makambutu pe kalamingité tozana partenaire na repesa président Gabriel Chitende ma merci à trop. Tala lokola mutu lokola président Gabriel Chitende aza même pas moi na changu. Aza même pas moi na changu éléphant service de konanga mais toujours banda na campagne. Soki likambu oza poto sala pona bana changu soki to belelier ayano la rabiso atimwa loboko wana peke osumi ba mama esumi ba papa tala lokwa na ndil brasserie place ba mama na biso bazo se débrouiller pona bilanga basa ata bilanga lelo bakomi koteka yango bakomi kolongola ba bilanga ba mama ekomi ba chinois ba libanais pourquoi na mboka na biso il faut chinois libanais indien kande bazana privilège ya kosala makambutu. Pourquoi la mboka na biso omona bisika oyo boko pesa ngata congolais to omona ke tala lelo ba place tout on atra ba place on ba pesa pe ba lukile biso mike ni ma babité zo développer to pesi yo biso na contrat au sala boy pona lobby on bon mais lelo omona ba pesi libanais ba pesi indien ese mbongo oyo zo kotana o bango bazozo ese ezaka na Congo et bima libanda mais biso lelo to souffrir et to bi cette fois-ci que je suis changu to abana ya changu to songi pona ko tombola changu na biso na sur plan nyonso éducation loisir musique to mona même tala lelo ba joueur na biso trésor pour tout
abima meilleur buteur du monde international trésor pour lelo ba patuka bango ba mema biso na mondial ya ba club première nini ba bana ya chango mais tala lelo na chango nini ba futi biso to na terrain malonga te ba terrain to ba oma roté ba terrain biso la trésor pour tout ba terrain wana ke bisa ba bio Congo to na terrain moko na ba teka na bango ezara lisuti na jili terrain soto ke na masina na se ko to arai ba mama ba sala bilanga na bango pona ko lier sata ba famille mais mboka na biso komaka na facilité au moins na condition bazo loka liboso partenaire ne fois à indien fois à libanais fois à ni mais biso mo ba congolais biso mo ba na tchango to profiter na kita o nzamba pesa biso te yango moni lelo à cause ya kozanga koyeba liwanda mutala eloko lingi samela mokonza mboka pona nini muto ayebi na ya ta cartographique à Tchangouté, à Ebine Nilité, à Ebe Lokomote, Bozoé, Botelem, Souké, au directeur général, au directeur provincial, il y a district à Tchangou, il y a Snell. Est-ce qu'il y a évité que ma câble, moko, Izawana, Banda, à l'époque, à Flama, Batsango, ma câble, wane, Pola, et Salama, belé. Comprenez quoi? Mais les lopé biso, bana Tchangou, faut en profiter. Na bomengo na biso faut profiter de l'héritage na biso. Pourquoi biso faut zalaka bana kwata? Pourquoi biso totangi faut zalaka bana cirage? Pourquoi biso bana chang faut mais lelo tout monde a kike PDG Moroboé l'aéroport numéro 1 aéroport à mona chang général to colonel ya colonel Morobonde to no mona à l'époque colonel na général le loi comme général major général vice na PC alors tala le roi de ordre de kota na chang mais ozo mutu Moroboé a uti soki wapi ayebata cartographique a chang te o te commandant district a chang pour arosala nini tala lelo chaque jour na chang babo marabato chaque jour na tchango même ba soda o ba policier ba otsa na tchango et comment on débat ni na on a 18h ba okanga mo na fa futa manda 100,000 francs congolais lelo na quartier mangana lelo ngai na zo même na zo ba jeune volontaire tellement ba crime le kaki batu bazo ya ba criminel bazo violer ba mama bazo boma batu bazo yiba na zo na somba même bilamba ba gilet na tcha na quartier mangana so koti na quartier mangana na ba jeune volontaire to bakoma ko bangonde bakoma ko sala bakoma ko patrouiller bakoma ko sala sécurité ya quartier pour parce que crime leki soda yemoko o bazotinde wana yemoko akopera na criminel yemoko akopera na kuluna o mona na 18 o mona chang soto ke na bakimbateke na koto ya ndako vert on mati pena wenzangandu kuna o mona na 18h jeune pena lemso uti musala entre ta transport eza pasi lemso uti na zandu atamboli makolo poya mais aokoma na ndaku lemso azali na mwa 50,000 na ye na telefone soda kangie yang abotoli nyoso pe na suka ngo ba osenga mandi asali pe jeune wana sali lo côté azape kuluna te carte d'identité yo do mona carte d'identité na Congo to na carte d'identité carte électeur a pamba lelo mona boy lo ozongo lelo lobi be crinio se fasame et ce zo trouver un normal de konanga mikenyema ya na osenga na général Israël musalo zo sale ya kitoko papa lelo e comme na ba konzebele ba koma ba tiktoker o mona colonel akanyika kuluna moko Oban, bazui ba image, batie na TikTok. Oban, mais non TikTok te. Lelo est général Israël tang azalaki na ba Congo. Azaki colonel major pour lelo komana est yaki TikTok mute commissaire. Eza savoir musala oyo asali wana yango ne botelier ba fleur lelo comme na ville Kinshasa. Ya ona kosenga na mon général Israël musalo zo sato sepela lango mais na kati ya changu ba soda o tela biso ba police o tela biso bango moko bakoma batu ya tracasserie ya makasi lelo biso changu eza na ba maître na biso ba maître volontaire eza na ba jeune to telemito za l'associé mon général Luka to za l'associé to sa ba brigade OK to redénoncer pour mabe zalate, crime zalate, moïbe zalate, bana chang ba vivre en paix. Très bien.
Bon, pour le bandiko, on a biso bana Tchango, et puis pour le bandiko, msuba di bana mboka, suba na posa ba adhérer na ici c'est Tchango. Na je suis Tchango, oui, so ba liba adhérer, ba kwa adhérer atana musika, yango na yé, bit on nga pena na yaki na bité, to kutana, to yebi ke bana Tchango baze belé, to beta pena, c'était, même ni ke ni ma yoza mwana Tchango. Je suis Tchango. Ah, yo do yoza, yo mondo zoza fier, ya rozala, je suis Tchango. Tchango, eza ya Patrick Adogo, je suis Tchango, eza ya Patrick Adogo te, eza ya Mike Niemate, eza ya Bisoba na Tchango, eza la bateau bazawa, on va beaucoup contacter Mike Niema, opesa bino, a orienter bino ndeni boko sala, pour bo adhérer, na kati ya je suis Tchango, bo adhérer beaucoup ma membre na je suis Tchango, pour les loso, o s'adhérer na je suis Tchango, on va, les loto on a un problème à forage, les loto je suis Tchango, pour lelo ya mbinga boye na ngotine lelo ba image to sali na ngamba mokali on va to sali ba forage to sali déjà to comme on a des forages toujours réflexionner bon école na bouma bana lelo tala bana na biso lelo uniforme pour na kozala mukuse lelo na Tchango uniforme comme ya descendance c'est-à-dire omoni pena uniforme mo yaya mtabanda nango yaya atangi école primaire asisi nango ole babwaka babombi yango le qui soit azul de comme uniforme mo ya pembe na kilote comme ya descendance omona mwana lelo aotanga na kati ya Tchango baba ezate mais omona lelo général il y a service national papa na biso général Kasongo Tchango eza école qui mbangiste te école qui toi des aradéa na baba école qui toi des na baba mais au moins général na biso akoya na baba azo pesa le roi na ista et c'est ista basengi baba basara déjà nango mbongo ekotaka lelo école qui toi des c'est école na biso le roi qui toi des kimbangiste ekozanga ba mais yo ya koto bango ba na baba yo bakiseli bango baba mais lelo na bampanga na babuma na bakifuta bazangi baba et na ba école mususu bana ba otanga na se Mike Niema so na l'action ba image okolela bana bazotanga na se mwana na kaete mais bon préféré na bino bo zikara remorque moko bopo et na place mususu soto bito lotika baba on va tomber on a maboko pour Tchango na place mususu ke ok même na moto ce qu'il faut tambola makolo mais au moins na député moko aza le plus élu à Tchango mais so tango le lemsu yato bi Tchango za na leader te ba leader ko ba bimaka même ya ba politicien ba bimana Tchango ba leader ba quartier au moins na lemsu so député na biso Kalonji akanga ne ka terre jaune ayebi ki 4000 fois ko bimana rombon donc azade pour na Tchango te azade ka pour na quartier terre jaune au mona mususu député mombo akanga ne ka mikondo nzoko wana kaka azade ka pour na nzoko au moni député mususu akanga ne ka kimbatie ke centre mususu akanga ne ka masina mais na ba fait fond bazala raté bakoma raté pour la nini ebele bana bango bapaya bana bango bana Tchango te est-ce que yaza na besoin kinda atina fait fond ana besoin akinda akuna na bikuka kuna po akinde ko tsamai ayindo lobela po mai kota po nzele bonga yeto osena ba ressusciter tout ya Tchango. Oh, toi, on a besoin d'adhérer na je suis Tchango, à contacter Mike Niema. Pour y pas moi, na Tchango, je suis Tchango. À quoi orienter, à ça, à quoi adhérer. Toi, ma maman a biso belé. Oh, ya Tchango, ya bilanga. Tu sais que fiche d'adhésion. Tu sais qu'on a 2000 fois congolais. Mais na 4 2000 fois congolais, on a. So, lilo, na ba problème, on a ngo. Je suis Tchango, ko soutenir yo. Je suis Tchango to soutenir ba maman misu ya ba fond to pesa bango ba fond de commerce pourtant to ya so to soutenir sa maman to pesa bango ne fisque ba fond de commerce ne fisque ata 100 000 fois par semaine bazong sakata 1000 fois est-ce que na 1000 fois ne ko soutenir ba maman misu te bien sûr
et qu'on soutenir bande comme ça bana pas cité les lots to créer ben école wana ne fils que ben école to ti gratuit na ben école wana bana ba otanga ne fils que ata 100 fois na o bana ba oya nango est-ce que 100 fois na et qu'on soutenir banini ba professeur te o ba otanga sabango les lots to ya par exemple na nini to ti formation bona kotangisa bana ndeni na ko souder ndenge ni na ko sala porte to zuba porte to fabriquer to teka na cadre ya association ante ta bana misu pe ba koma utile na société misu bazo bima ba chauffeur misu ba bima ba ingénieur na misu ba bima ba informaticien est-ce que bana wana ba sala te o mona ke kuluna ko zala te pour lelo totalaka kuluna bakangi kuluna ba condamné 20 ans lobi nango apesi mbongo abimi mais source koto kuluna ezo uta il faut kokanga source wana lebsu mwana ndenga zabwe banda tongo aliete amoni kuna mutu moko azoleka na lipa anteta ye banda tongo aliete esa aokina obotola yango te so lobi aboto lelo abotoli amona lié lobi ozonga ni ozonga kana obotola mais soko kasser ba mwana na tongo akenda formation lemso zoyi ko l'informatique tawana wa kosala kuluna est-ce que ozana ngo ayebi ke tango zozonga mwana mo ayebi ke akenda kosala mécanique ake banda tongo tipo ko tanga zozonga za de akase mais anteta na mécanique wana azo mo transport ayebi ke aomelata mo ba ya lobo na lipa est-ce que ikotinda ya sala kuluna donc c'est ça mais lelo bino bo kanga lokola ndenge na Congo na mona na Kinshasa ba pekise bato ba oteka supu na tolo o lebo kanga bato bazo fournir supu na tolo bino bo kanga bato ya ki asombi po ateka siko ta yo kangie oui bozu bobu akango bongo bato bazo ya nango bendie o bazo sala ngo bo tika bango elo moi malongo ko sala mezate. Très bien. Bande ko tuba na posa ba adhérer na je suis Tchango bo c'était bo contacter biso to pesa bino ba contact nino e o sala ki po adhérer na je suis Tchango donc to photo sangana ba tamba premier ka to y barati ba matanga ma bébé ya na vie tant vous êtes ensemble au moins on a la facilité au kunda mutu on a la facilité pe o sala fête pour fêter na bato là je suis Tchango zawana pour na biso pesa misala ba opportunité ba démarche ma bébé pour contacter biso Patrick Kadogo namoni liwa ya Blaise de konabiso et ningisi internet donc n'habité explication ni okopé c'est juste parce que vous avez parmi bateau ba voyager qui pour bakende pour accompagner BCBG na Lubumbashi yo poza na carte na délégation liwa ndi ko Blaise ezaki ndengeni na bela ki azaki malade azali liwa moko mort subite ezandengeni bon ni ke bima balobi omoni nda kuvanda raté oyebe sika maitanga raté omoni lelo bateau et ça l'a passé bateau basangisa bazwa liwa bakombisa ngo de ma fête na tala mona tala ba internet omona mutu azoloba makambo oyo azo maîtriser te ya lokuta mais eza ya muwei lelo to bando mona na kala respect ya ba wei zala lisute na mboka na biso na kala to mona ga même soki Corbière zoleka to ebembezo le kabino tout so la taille chapeau fo longo la chapeau okima yango tato abana mike ebembe okima mais lelo respect ya mowe ezali sute à cause ya bato ya internet ba chroni soki ba tiktoker ba nini azuka na facilité azu téléphone asali live lelo kobungisa mutu lokola o azaki important o tozalaki ensemble lokola Blaise c'est pas facile omoni biso to kendaki azandeko lelo to ko yate mutu déjà ke ito no beta ba défaut to mabe ya mowe balobi liwa tango yaka elaka ate talaka même na Maison Blanche liwe ko kota e obeta toko kokokote caméra pe romona ngote donc ezama moya nzambi to kenda ina ndeko na biso nazaye parmi batu o ngana na participer nazaki ndeko na biso azali na moi problème o bandaki avant mais par rapport
azaka yemoko yende aza drummer titulaire. Donc il t'a remplacé qui Seguin. Il t'a remplacé qui Seguin. Après drummer Moussouazati. Non. Nani OP doubling ne azame doubling ne akanga pena bani nyonso ya wengete ya orchestre azaki muto utaki pa autaki na viva la musica ayaki ti akangi pena biloko nyonso te yebi la touche pena ya BCBG tempo pena senga pena cadence mais ndeko na biso Blaise azali na problème ya santé. Depuis combien de temps pour ma santé? Problème ne salaki moueba ceux qui n'a se trompé dans de 10 à 15 jours aller à kate à kota toilette te. Ah ouais. 15 jours. Depuis banda dans de 10 à 15 jours. Ah ouais. Papa chéri to batunyo subaza banzambe te po ba yebaki o nini ya na kati ya nzota mutu mais ndeko na biso abombaki yebika congolais atalaki lemsuso na lobby na kotika na voyage en état santé ezara priorité. Même il y moko leader papa chéri Salvatore na pesier bambote sikazali soki lelo azana mwa malaise moko awele na no mbongo te awele na no amizwa traitement pour makasi wane ko salaki alukala. Mais biso tout ozaki surpris après concert na yebi ki nga una lala ki tozaki libanda na mwa after ezaki na le club après wana papa chéri to kotaki to déjeuner bango alala ki na moni chef Jean-Tamisine ici mon chef d'état-major abenga kinenga abenga bon tozo président na téléphone tozana esabewa en tout cas ça bien té a bien té to ane na hôpital na ngana yebsenga ndeto koti siko via l'alime yaka sur place pour biso to na hôtel mususu to na hôtel mususu to bi yaka sur place comme ça na nenga yaki na hôpital esenga ke et comme il déjà danger quoi et puis constipation mutu ko ta toilette tozo liate et comme qui moi kamoro esenga faut ba évacuer soit bon opérer sur place to ba évacuer mais yé moi la papa chéri azane rolala non te Toto kutani bayaki tina kati hotel bayaki na ye muto malade janta oui azaki normal azo tambola banini mais libumu azoka ba moto aosa la toilette te on va trouver sur ngana to solo la nai et au sengaki papa chéri yebi karanye pendenga zala te mama la mabi santé d'abord pour essayer de opérer ndeko Blaise na Lubumbashi ye moko ndeko Blaise habité ah moi bon opérer c'est mis le roi babi dans deux possibilités soit tu peux évacuer et bah ça l'évacuation à Kinshasa soit tu peux opérer à Pona Kinshasa ndi wana ba ye moko Blaise ye moko Blaise apona ki ngana za témoin biso ngana za ki wana nenge papa chéri apesi même na mbongo abimisi mbongo apesi na directeur de cabinet ne na komba Roger Ngandu na PCP wa mbote sikazali ndenga joro ya vandi liboso mutuka ngana Blaise to vandi na sima direction aéroport donc ne aéroport to solo la nekutu ne yekuta yebisanga donc janta bengi yo na téléphone to zanga na eka na hôpital yemta memenga titanga obenga yo to ane na hôpital to solo la ne bienga una yebise donc ça va aller et ko leka bani bon nzambe yemta pesaka yemta zwaka to zana te pona kokota na ba jugement to ba ndenge nini po liwa to yaki na mabele to zonga na mabele mais esala nga pasi omona ke batumo bazo leka bazo sala banini na kombo ya muto yo nzambe abengi ya muwei tant beaucoup qui na voiture et si c'est solution non to ke na voiture nga on atika ki bango et comme tango embarquement tu continues à kati na tiki na aéroport na pesi un bon voyage nga na kuna joro to blaquer na yepe to blaquer na moni pa bengi appel na suka ngana ebo ndeto na kiti boya vandia wa ngana vandia tikuta kiti asimbisa kine anazwa saki na ye ngande na biso chauffeur to zaki na ye ngabite simbele saki akota vanda on même joro na oyebaki aliaka te
doit bini kutu azayi même na ba rendez-vous au fois ça là yebi ka musique moi ba contact nae mais papa Chéri délégué habité yo moko kende olandela makambo wana nyonso apesi na mbongo na maboko ndeta nga matina avion to yaki c'est pour biso to vana papa Chéri ba obenga biso ke ndeko na biso Blaise Sabe asali crise na kati avion ba kiti mo baza na ambulance ndenge nga presa délégué nga lisuna Fiston Bobole abino ko la Roger Ngandu azara ye moko bokende ti aéroport babi ambulance juillet et mimi na hôpital ya hôpital na biso présent Fatia Ocho Sala ya na hôpital ya Chilombo et dans la kati ya Lubumbashi et parmi les meilleurs hôpital il y a Afrique où il y a des matériels, il y a des conditions. Si tu as un landa, si tu as un joro, bon, tellement émotionné, on comprend quelque chose, ils ont marché. Mais si tu es un hôpital, ici, non, tu es là, tu es mort, tu as un coma qui a été donc, et ça qui facilité. Tu as une deuxième production. Il y a dimanche, papa Chéri Azaki a bâti, aïba isu nita ko sala. Donc, il passe na mutema. Donc, orchestre mobimbe zaï pena bâti, donc, tu es ben nita ko sala, biso mo te bisi nzambe za nini. Et ça volonté en Zambie. Et à volonté en Zambie. Muto atambola na liwa na poche ate. Muto asala kraka ya kokanga liwa azate. Et a passé. Bon, tolobara libanga lizui tchako ndeko ko sekate. Pour liwe yaka na libota nyonso. Famille nyonso ezo problème yaka ya liwa. Tant yozo seka ya baninga, yo ya baningo ngo betela ngo mulolo. Yeba ki un jour liwa ekoya pekara na porte na yo. Liwa ekokotaka na porte na yo. Et ça passe dans Congo. Tu dois respecter les sous baouité. Au moins, on a muta kufa mais ba osalele ba benga ba osalele ba analyse. Bon, talaka na mboko ba o osalele la liwa analyse. Si na niveau ba o osalele la liwa analyse. Ndekonanga est-ce que ça pena est normal. Mais yo osana milieu à musique c'est un milieu mon peu très compliqué. C'est ça. Ba mi sibe bango mo ba ngendo sala ba protection na bango pour aumena na orchestre. Mais après, baliwanyo sur la carte orchestre c'est quoi la président. Et que soit on analyse sur ça parce que tant que tu as na musala même na musala même na muta l'église ça bela. Muta pas na nzela ozo qui ne pas garder musala. Mais enfin, tant que parfois nous ba retour pour lui on a spirituellement parlant, so muta problème spirituellement parlant to liwamu pas retour ils ont un cas pas jibé pour la nuit. Bon, au moni bateau bazon ça retour pas près. Papa Chéri aza barrière ya liwate. Po ye morope a utaka na mabele a ozonga na mabele. Mutu na mutu eza na jour PRP seconde o nzambe. Omban atia na vie na ye o akobenga ye. Omban lelo na mboka na biso po yebake eza nango ekoma moni congolais mentalité na ye na hebite lelo biso na Congo to andi to vivre ndenge nini. Taka liloke koma liloke mutazui baloba simbikis. Mais so ba zu mutu wana ba bike yo o azo sala analyse mutu wana simbaki mike ne ma simbaki kis la kise koto bokuta na ene kota eno simbakisi aibi azane na ngote. Oui, lelo papa Chéri aza patron ya wenye BCBG bon chic bon char. Mais nenga zana yete mutazana fongola ya liwa. To yende mutazana calendrier yeba ke muto akufa date c'est tel muto akufa boy eza liwe eza naturel omban oyo bango basalaka omban bango na nzambe na bango nzamba ko juger bango na ba art soki eza na mutu azana ke ayebi likambo pona ya baninga ke liye asalaka bongo po baninga bakenda ayeba ke jugement na ye justice ya suki eza nzambe nzamba ko frapper ba biso boma batu na munduki yo pe ba bomo nini na munduki mais biso tozana te pona ko juger batu on bon pour moi ndeti ngande na yebele tant que chrétien na yebi ke liwe za naturel
to mona kutu mutu mususu ke alali abilité on ba lobby ba bi akufi mais to moni mutu mususu ke crash avion et salami mabiki donc Nzambe ayebaka yemo ayebi e bandela mutu pe suka ya mutu mais fo mutu azwa liwa ndeti loko kwa liwa ala tisela ngole msusu mutu to papa chéri donc faza rara azala blue cow do vache blé dans réfléchir le roi ngomba blé kadoko le roi toujours opportunité ya mbato na posa ba lumière na ba vérité le makambo toujours circuler le kombo ya JB Mpiana na BCBG isolo ba mbasu na kati ya BCBG actuellement là banani bazo bela mbasu bazate pe na BCBG mutu atika robela pe mbasu azala te bazo lobate azo maîtriser na été lelo bazate mais na BCBG etikala yana mutu mo tabela mbasu azate siko pe na mutu mo pe te ana maladie ya mbasu azate mais siko ba to pe ba TikTok yo ON Multiservice, organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création de logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles-Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite. Le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches, afin d'obtenir le passeport Yabanamboka à Bruxelles, dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Golan, omoni batouana, zela no mutu azano limité. Na mémoire n'est limité. Mais aouya aleki pour asala eloko ka donc ebeb sarad abeb sa réputation et orchestre. Azate batangela biso balakisa biso ke o abela mbaso lelo ndeko na biso pe asonam ndeko na biso Zulema. Boyebi ndenga kende za mbaso te Zulema zaki yemo kwa traiter nzoto na yemo ambiyebaki te secret ndenge sala. Et puis bolandela na mona plusieurs photos na ba vidéo na hôpital tozo futa ba mbongo mais lelo ekomaki déjà na niveau mo boy yepe bolem sozo bomba négligence à traitement lela dai to yebi liwa ya ndeko na biso o grand frère na nga penda po yepe na ki grand frère na nga ndeko na biso Sege chef na biso Sege Maniata et Sezaki Mbaso Tangilanga. Bon. Après, ezaka ke omwe ba mamususu. Bango ba yeba omwe bango ba sala na internet. Ba yeba e retourner contre bango kaka un jour. Omoni biso na BCBG et l'oral bosso eza oye mon papa chéra ba le calme est bon. On va maîtrise. Tozate muto l'équipe ou nyosona. On va bazo profiter bazo lingake bango ba lobby maramba lokuta bino tango ba po bango bazo ba base. On va mais cette façon monité ba seigneur bango ba preuve ba lobby ba maso to mona ki bato ba sita ki ba kombo ba on a animateur fisé de guerre
on to monagi batutu ba sita achu dande ko na biso achu da baza bonne santé baza bien lelo baza pe lelo ba yo rendre hommage à suka pona ndeko na bango collègue na bango baza kitoko siko mbaso ngo bango ba lobe za wapi eza na bandeko na bango eza wapi c'est biso pe to za retourner to yo ka mambalo c'est bizarre. Mais tant que tu as jeune frère, n'importe sur la jeune frère, notre master nayo, Ken Piana Makizembe, na kombo ya Jibim Piana. Ou ça là ba fausse prophétie sur responsable moué le roi Jibim Piana na ba TV na ba média. Azape moto yo bozala na ye, bo pese l'opportunité, bo fongole ba porte na ba nga pena au moins nga batabongo na zo en même temps te ya ko s'afficher na ye bakeni wana toyebi conscience na ye okokosa mokili mais conscience okosa ngote ya tolobi yo força te po lelo fauteuil jaune stabilité wana ngo ozana nango fingaka mutu te olobaka makamba lokuta te mais musala nao nde esali ke lelo zala oyo za on mutu deja sera fingi mutu apesaka lipa na tanga nsala to mutu apesaka imperméable pa bata mambula afingi bongo yo mutu normal a ofingo kaka mais problème privé ezate entre Ken Piana na bata BCBG beti Ken Piana ndeko na biso Ken Piana ndenga zana ye mo kuta na ba problème mo ya vie na ye nanu azana problème ni na beti na wengi to azana problème na nani ana ba problème ne personnel ana ba problème ne arranger ba problème ne personnel arranger ba problème ma famille na ye pas ana ba problème na famille pour biso na éducation to za na ngona ko loba na ndo dété ba problème ya na famille na bango te même ye mo za na ba problème ko loba nanu ko loba ebi ko loba te biso to ko ya te to mando finga pour za défaut na za onde nzamba tsa on comprend na famille na ya za na ba problème ebele ba ka ebele ya makasi kutu on comprend. Donc, mais autant la paix, aux autres le baba problème ya batu pe ya lokuta, au vandi po 8 ans na âge ne tata mukolo bongo na malilo ndenge bandi ala tipe doudoun azupe temps à l'équipe azu caméra tie pendant le ba mensonge mamba lokuta. Et na sensité mususu JF ifonga beta na BCBGT. Tant aloba analyse sur Jibim Piana. Abeta kuna te ba prophétie zaka ba musicien ojibe azolia ba oni liboso lo baga ke papa chéri sera bimisa album okufa mais lelo générique j'ai fait le bon oh mais lelo générique et la meilleur générique on meilleur générique partout dans le monde lelo za meilleur générique ti les obeta na ku te kufite. Et c'est prophétie ba lo baron na TV. Na biso ba chrétien. Na so na zui to na lotindo to moro o mambo tali etali mikenyemba. Et c'est ngana ko leka na TV na ba mikenyemba na lotelo kufa te na ko luka yo. Oui, au rappelé lo moro. Biso na bima. So comme à 18 ans. Na 18 ans ouais. Avant 18 ans, ba cause la prophétie devant ma parents non. Devant ma prophétie non. Oui. Mais après 18 ans, on dima. Et maman bino azar. C'est ça. Biso na di bima yebi. Ngape na kola na bima. Tant on beta santu yawe na seko na alléluia prophétie exactement na prophète yo na prophète et c'est prophétie à la TV on est la prophète siko tant pasteur Denis l'espoir ni te moi mi mona ki prophétie ka obela sur l'estomac et yemoko l'estomac on va pour ni yemoko na Nigeria fonge prophétie na ya carrière na ye o asala même a comment la musique chrétienne pour na mona prophétie na ya miyemo pour na mi lobela ya yemo côté babi prophétie déjà auto ebimi ba benga ebimi na poissa auto batam na koso ebimi na poissa donc nzambe prophétie za rappel na ye na salmi ke nema ke
na l'hôtel qui il faut prier trop. Donc on rappelle ça entre ngana na Mikeniema. Et ça te son aleki na tête na mo Mikeniema na loti bono wane komi babenga ngoni e komi chabo ya sous prophétie. Donc baba faux prophète. Kolanda na bango te. Bango ba profita kaka. On va ba profita kaka na profiter de logo na bimana zon power. Non. Très bien. Mais Odile Manzaka a suspendu pour la Makambo, le bagage pour la Jibim Piana. C'est que Odile Manzaka. Odile Manzaka porte parole. Oui, bien. Na mon état, na moi c'est ton moi aussi. Moi aussi. Na bien. Na ebi Sankara, na ebi Maître Nidja, batonga na ebi na wenge maison mère. Na ebaka moko na ninde kona biso azape na poto ya mubali. Les éléments. Tende kona biso nani. Ah, Piroger. Piroger, yekutu. Bano vanda lupango moko na Chief Seguin, lupango ngam na zalaka na. Don na ebi Piroger. Oh, tangi na ebi na ngaite. Ah bon, le roi est bien été. Asaini. Bon, alors bah il m'a comme sur Jibim Piana et puis mes hommes bah accepté qu'en côté bah tindi. Non, mais c'est des bêtises. Tant où yo mutumo ozo leka. On doit leka bro yo zo maîtriser te. Papa mukolo est-ce que ngapi na éducation na zone ko ya boy na ndolo ba makamu pour na président wera. Est-ce que ça normal? Et normalité. Donc on ba tout mususu ya trobi na kala to andolo baki na nini mo bitango me la folongo la kabambuma batu muso moni lelo avani ne ka boy to ebite so aza pour toi on a trois sortes de batu toi na basi toi na mibali toi na ba check ba DJ o mona mwasi moko boy aza mwana mwasi ola mitsa bisika na mwasi azo mitsa ndia komi mubali pona lemsu ya confiance ya musapine mobo na ngobo ya infection on prend peso porter na rien to lem so pona confiance ya eloko mobo ya zo donc na éviter quoi to lem so confiance ya biloko na zo mela donc lem so que azupe confiance on même confiance ana donc mutu lo est-ce que mutu abongo à l'équipe na TV to à l'équipe na réseaux sociaux a manqué responsable roi salvateur de la patrie makambo papa Chira sali na vie na soit disant mutu on a ébiété na monaité na ébiété bon so tangenga na maison mère soit autant à porter parole à maison mère na ébi que Sankara na ébi que Piroger de qu'on a biso pas na maison mère na ébi nani mususu nani de kona biso muso Papi le prince onga na yebi bangwana mais so zo mona indigène mo boye aleki na TV alo mama papa chéri donc to calculer te pour to yebi te yé moko eza manque d'éducation de base pour ngana ko se permettre te que nga Patrick Adogo pour lelo na Patrick Adogo oyebi ke lelo na kala ba bureau banda ko minimiser biso mais lelo ba leader wana ba pesa biso moi eloko moko boy on voit lelo pe Patrick Adogo azaki candidat maléré lelo Patrick Adogo aza président ya Jessie Tchangu lelo Patrick Adogo aza président ya cet abomoko Asbel puis papa ba parler na moni otonga banda ko c'est ça ya bana na mwasi na poto ya ngwana nde yo vandi boy lem susu taka congolais azaka ana visa inane maya kimi na poto o trouver normal si on batane ngwana ese mutambongo akolo balikamba bien lemso ba peso visa oye biso yo ngala zongaka mena na bana na famille awa na ba visa na nga bana na ya na kendaka na salle 10 jours na makambo lemso rendez-vous na nga to makambo o eza nécessaire pour na sala na siminzela na zongi mais so moni mutu azana donc azina visa mundele apesi confiance azu inane to des apesi mais aya kimi na poto kako boaka ngunda mais là nous avons visa touristique mutabongo zo mone normal et c'est mutabongo ko réfléchir normal que a sali pas réfléchir comme batunios batabongo azo réfléchir le rôle la ngungi woni ngungi amela mutumakila
ola mela na façon ki amela mukia kende ya meliti na niveau moko boye akomi lokola mutu do obomi na oye on ban donc ya lokola bato bongo tokolanda bango te donc mutu bongo ana raisonnement raisonner kota bampese na kati donc bongo na yana bampesa donc tata mukolo yo vandi boye chef de père de famille mutu oyo azo batu donc azo futa batu mutu engagé ana société entreprise a monene roi wenge BCBG ozano na audace ozana donc bouche facile au l'équipe aussi téléphone na yo obandi ko loba n'importe quoi omoni lelo mboka na biso to senga pena mboka na biso fo l'état justice na biso ezaka justice point ya ba détournement ko basala na bango lokote bato bazo détourner mbongo bango bana ba liberté omoni ndeti bata bongo ombana bazuye penda ke batune boyo mambo zolo balaksa be preuve nango ezate ba 10 ans de prison omoni mambwani aussi là ombana tala de mutu lemsoza mwindu okomi pembe nzamba sala mundu mayo ndimo ko mapembe ese muta bongo ko réfléchir mambo pe osali likamwa malonga pe bato abetelo maboko. Merci Patrick Kadogo, dans la première partie émission Nabiso. Le temps te remercier encore une fois de plus Léopard et puis te profiter de sa félicitation à Chancel Memba. De midi. Donc, le beau c'est plus c'est team Bakongo. Et en tout cas, Chancel Memba. De midi. De midi, bah, sincère félicitations. Bah, bien chef. Un chef, ezaka a pour un titre qui est chef. Chef, faut porter quelque chose. À Monique, il y a un niveau mon boto qui est habité. Azui doit l'attaquer Congo. Azui charge à Congo. Et n'a repé ça son excellence monsieur Didier Boudimbo. Son excellence Didier Boudimbo. Bah félicitations en tout cas malgré tout moi ba fa mais alingi penda sport moni mukonzi fo linga pe loko koto batio. Très bien. O linga art donc alingi penda balle. Donc ba félicitations ma bonne chance à Léopard. Tu dis que tous ont confiance tous ont confiance tu tiens un match moko beta ma dimanche biso babi ba congolais nzoka limba mine na été biso peto limba bango to pesa bango ba chance ezalate ke match za na 15h bino na tongo bandu na ba réseaux sociaux o teke kisibo o tebete tous en arrondima to ke mondial to soutenir bandeko na biso to soutenir Léopard Chancel Mbemba Capo toujours. Merci beaucoup na boss dit David Mangaya motema Fanichis boss dit David Mangaya Da Vinci il faut bien aimer David na PC ba salam ici boss dit David Mangaya donc mon appel donc donc motema l'homme de grand cœur motema maman Fanny Chis maman la biso Fanny Chis ba salam très bien ya papi matala matos mbote belé na Junior Toyibu son excellence Junior Toyibu mokonzi ya Gombe mbote belé na Patrick honorable Patrick Monyumo to pesi mbote belé Monyumo honorable Azara honorable Patrick Monyumo to pesi mbote belé to pesi mbote na Ivan Tumba na Vex mbote belé na Jimmy Chimanga Port de la Chapelle Fabrice Massamba Rad de Mouta English Pada Père Abanglé Guy Baina colonisateur de la SAP Motema Yama Sylvie Baina Michel Ochudi na Birmingham Bilambe Belé Topé Simbote Belé Topé Simbote Enrique Badi Bantu bourgmestre à la Louvière Mokonzi Monene Motema Mama Julina Tozola Dio Sylvain Dexon Audit TT plus qu'avec Claire t'appartient Morimo qui est monté dans ma grâce toujours là du mbote belé na yo Roi Bilamba Gankale Ambuka Kelin Tsumbu OGEPS de Paris John Konde de grâce monté ma maman ni Konde te pesier mbote wala bato ko remercier ba autour ba mbako na Paris ouais na pesi bato tout mbote yo biso to bata bato bazé belé ouais na pesi Clarika Kembote Clarika Ke ouais Laetitia Moni donc on a pesi tout le monde monte Basse Gare du Nord na pesi donc na habité ba Yannick Onyenze ouais donc ba troisième pendant tel me belé basé belé ba vient na biso ba Bruno Matadi
venanga capita babi un jour mon robetaka lizarazuma vangu 10 ans de pouvoir. Éternel pouvoir. Il y a un pouvoir éternel. Venanga lizarazuma vangu babi mokonzi avec ça si Jani Vexas papa Vexas. Ah donc na pesi pena bato belembote na pesi venanga papito Kindudi ya Kindu donc le vénérable grand maître choisi Matata. Babi, l'homme de carrosse. Double Rolls. Carrosse méchant. Donc, la bonne sanité, on appelle le président Gabriel Chitende. On l'a le président Gabriel Chitende. Il y a un projet. Comme il y a un projet, il y a un soutenir jeunesse. Très, très bien. Au président Lobanangabi, Patrick Kadogo, il y a un sénateur. Abi, le seul cadeau, on a un PSAO, il faut un sénateur. Na ebi ke ozando na députation ya tout à liboso zo ki batrika ki yo mais na limite na ki sénateur ba retrike yo donc yo faut un sénateur na pesi président Gabriel Chitende éléphant service équipe ni mobimba ba gigi les magnifiques na pesi bango ba salam na bo sanité na pesi mo directeur les cerveau en diamant Junior Poba aza jeune on a kati ya mboka na biso aza na ba idée ya bien pour na développement ya Congo banzele belé o ezotonga malelo maile na ye atiango pour na mboka Junior Poba na pesi Kami Chitoko Kamis basalam donc bato belé bambote o balinganga na bosampete viena au Salvatore papa chéri grand prêtre Sultani mutema munene kaka ozaka nango ya kolinga bato kotala te balobi Yesu kutu babambaka ye mabanga babosana ke yimta grand prêtre mais après 3 jours asekwaka bato bazaka pembe na ye o babaka Yesu bikisa biso abikisa bango donc lelo libanga babambaka na mangetela parce que lelo za sultan parce que za souverain premier lelo za motopamba ndenge bakombo tu oyo babenga konde zo samba to aka na idéologie tout droit kaka loya peya soki biso lelo tozaki loyauté mais lelo tokozala ba 3 ans 4 ans 5 ans na ba passeport na biso soki lelo biso to loyal na papa chéri te est-ce que lelo chango makambo nazo sala na chango na linga na salango mais grâce na ye nde nazo sala makambo wana donc na pesi ba masala nga tumbote o to balinga ngai Max Poutine Dido Mbala Parazouria Papa Zouzou PC Mbote donc batutu mbote merci yo mo pe mikeniema merci moi na changwa solo merci changwa na makila je suis changwa na pe so mbote pe ba félicitations merci mon frère na fauteuil jaune mobimba pe équipe mobimba merci est-ce que Jibe Robeta le 29 novembre na poto oui date eza lokuta eza rimerte mais eza problème administratif papa Cheraza artiste il y a kaka ayembi on voit ils ont problème administratif producteur aza debi que problème mikawe ya kiliboso ils ont pas problème administratif na ebi que producteur koto azali lemso azuba précaution bien pour na tout asala makambo ezala kitoko papa Cherazo zela kaka jour na ye visa na ye so ezaba ebise kende sa musala yo sa musala donc tozo c'est la bisoto il y a problème administratif il na problème il y a un simple artiste de papa Chéra lo barabi il y a laissé la musique il y a une musique pour laisser azani commerçant azani asala loterie nini to nini il y a un chanteur professionnel za artiste et musicien donc o etali makambo administratif eza makambo ya producteur donc producteur nde muta publiaki atiaki date donc producteur nde tozozela ayebisa biso ke jour J makambo ekoki boboke nosala musala akoyanda koyemba na ye akosala nde musala mpe towana eloko akoforce te nde tobetaka timo chaque dimanche tobetaka na $50 yoyebi condition ndenge Congo ezali
mambo bato ba dollar mambo belé mais ba fan ya BCBG ba mélomane ya bonne musique ba se sacrifier chaque dimanche on bon a futi 50 nae a koyoka bonne musique ya papa chéri ya wenge BCBG bon chic bon genre comme tête au moni to betaki malgré tout to kendaki esengo ezalaki mais tozongi na mwa mawa po to perdre moko azai kati na biso mais yo moko moni na Lubumbashi concert ya salle ya plus de 1000 et quelques personnes $100 ni invitation pour biso to ebinde ba sala invitation te to ebinde ngeni ba lesa niveau ba pakoli papa chéri mbongo en désordre. Ah ouais. Tout le monde est venu à Hakim Saloum. Le Neymar d'Afrique. $, non. Il y a des fois, on bon, tout le monde est Mukendi. Tout le monde est Azongi Mikolo, on dirait. Tout le monde est podium, papa. Mukendi. Tout le monde a dit, bon, Bato Belé, Bazara, qui a non, qui va cadrer, yobika musique, y a papa chéri, qui son côté, na sur la parfait, na haut, malgré tout, ils ont plus de 1500 personnes. Mais, biso, ils ont raté, koto bâti $25, koto bâti $50, koto moussou bâti $100, non. Ouais, musique, na biso te minimiser, te biso pas, biso, y a égalité. Ils ont bon chic, bon genre, ils ont classe. Au monde qui moutaye, moutou tout, azandenge mora fouti $100 nae, to mona ba table, nyonso, il y a $3000 ici là qui. To monde qui so qui boana te producteur na biso yaki monsieur Richard Kabala. Ah, monsieur Richard Kabala. Na PCP, basala monsieur Kazali, na organisation les gars qui non, très bien, très Maramoutou qui to classe, au monde qui podium, sur la commune de les athées, au monde moutou morote, azo senga na nini, non, au monde pena classe. Donc, ne papa chéri, musique est liée sakaye, il y a lié saka musique te. Musique n'est liée sakaye. Donc, comme tel, nam OP, ba concert, ko ya na potoa, hier, ko lié sa musique te, qui a bimisi, yé moko artiste, yé moko bandi ko sala ba démarche na ba ambassade te. Et ça, problème administratif. Tozo zela, producteur, asala makamunaye, mikando ko senga, pour atindi, soki jour kokokaki orchestre ekota na ambassade ezwa visa mpona koya korepresente jour ya événement jour à date au producteur atiaki tokoya biso towana biso mpona mutu nyonso. Très bien. Oui. Merci beaucoup na passage na yo. Merci na bandeko tout balandi biso to retenir ni na passage na bon retenir ka o ebimi kati na ngai tozawa toyena ba polémique te toyeko luka actualité te toyene kopesa information ya malamu pona opinion pona ko classer opinion exact information mo boye to lobby koto ya a biso to lobby c non tala rapé en droit boye soko ina ba biloko no nde bato ba ya na ngwana donc au moins et simba pété quoi. Défaté, merci Patrick Kadogo, merci Nabandeko tout balandi biso vous continuez ko s'abonner s'il vous plaît. Donc, il y a 150 000 abonnés à la chaîne YouTube d'Abisso. Merci. Est-ce que, au final, qui moutou? Non. Au chrétien qui moutou? Non. Donc, Moussalaraka. Moujimou. Donc, ça veut dire Moussala. Donc, n'a pas si peu merci n'a pas na tchangou nyonso. Boya ko s'adhérer na je suis tchangou. Et zanakin, biro na bino boyebi, boya ko s'adhérer. Lelo, na 1000 fois na o lobby o comité na société na 1000 fois na o lobby ko protéger yo eza juste que symbole pour papier wana to salisa ngo na mbongo to sa makambo ebele boya na Jésus tchangu même yo na ba diaspora na biso to baza ba ressortissant ya tchangu boya ebele boluka mike nima ako orienter bino pona ninga ko adhérer na Jésus tchangu donc na pesi bana tchangu nyonso mambote donc ba lobby na bino ya tchangu bango yo Balobé na bino ya tchangu bango yo. Merci président, merci na bande kotu atali biso. Merci tchangu. Ozata biso même na kin, même na molili kuruza tina tchumbu, loba ka je suis tchangu. Je suis tchangu. Ba siège eza na kin wana. Bo ça dure dans la bien. Merci. Merci. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Niemba tout se donne.
GN Multiservice, organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création de logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact, les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Give me luck, sweet, treat me sweet. Give me life that flows like a river. Imaginez que vous possédiez une part du rêve américain, une maison au Texas où le soleil brille et où les opportunités abondent. Chez Dispensation Investment Group, nous pensons que tout le monde mérite une chance de faire de ce rêve une réalité. C'est pourquoi nous proposons des plans de paiement flexibles allant jusqu'à 30 ans, rendant l'accession à la propriété plus accessible que jamais. Chez Dispensation Investment Group, vous investissez dans un bien immobilier et rejoignez une communauté dynamique de personnes motivées, d'entrepreneurs et de coachs experts du monde entier. Avec notre politique pas d'exigence de score de crédit, nous croyons que tout le monde mérite une chance de posséder la propriété de ses rêves. Contactez-nous dès aujourd'hui pour en savoir plus. Dispensation Investment Group. Accédez à votre rêve américain. Dispensation Investment Group. Dispensation Investment Group. Maison Awatusa chez Maman Nicole Malonga. Yaka eza na poto nemoyebite yaka tokiti na metro chateau tia bakayau bakayau awa uzomona kimbondo oh la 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 à Paris jela na oyeba asaka omoni ndazabo asaka so bine bila metro papa mukolo boya takota bukatamsanga bisa ngaba le bani tanga awa toza awa nini awa toza awa yaka soni na place tokoti azama na mboka Maman Nicole Malonga. Vous êtes devant Nicole Malonga awa toza, c'est-à-dire awa toza na magasin awa toza oboyoka partout dans le monde. Nicole Malonga awa toza, maman awa toza devant vous. Toza na Château Rouge sur la rue Custine numéro 3. Awa naza na produit spécial, ba produit oyo elongolaka attache tozolobela makambo matampo ba mama ba bébé belé ba mama bazotambola kana ba poudre na ba fond de teint. Nicole Malonga awa toza awa na Château Rouge na ye pona kolongola matampo ba mama banduka ba mama oyo bazana besoin au sala taille pona kokita mamuno ba mama oyo bazana besoin ya kosala ma forme kalinga azala na tolo munene alingi azala na sima munene ba hanche munene mipende munene. Maman Nicole Malonga awa toza ndeka boyebi depuis 2007 na teka ba produit ya ko grossir ba fait sein mollet hanche. Voilà oyo vindisa awa tula fima non yo somona te oh la camotte eloko evanisaka mabala eza mpona mibali ça grandit dimension olingi saka moni ekokikoki wana sino ekopasuka nakotela nakobongisa ezotraite telema vraiment nga mona eza victime na meki yango oyo bazobenga ena Lesi yeyo azobongisa loposo apoli toteka yango légalement na magasin ezosalama na laboratoire mondele awa na poto tozoteka yango légalement. Je pense que omoni ndenge eza na barayon eza eloko moko ezosalama naturellement, ezali baproduit authentique salama naturellement sans aucun produit néfaste. Voilà. Nicole Malonga akosa bino te ye moto banda makambo ngo kala awa toza oya tenango Nicole Malonga